Odile Manzaka, Fally aka camarade na yo te. Quand tu parles de Fally, tu dois parler de Fally avec respect, parce que so boye obeta musique, oyo boye obeta 15 ans passé, c'est parce que Fally azongisa ye musique na Poto. Po avant Fally azongisa musique na Poto, Maison Mère tomona yango mokolo moko te eya kobeta concert na mboka oyo. Alors quand tu veux parler de Fally, sola Fally na mwa respect, po tomonaka yo bambala ebele olinga kosala lokwa komanquer Fally po par respect. Po ntango yo ozomanquer Fally po par respect, bawarrior tokoya komanquer Wera respect. Ntango tokomanquer Wera respect, Wera akoma tia na titre oyo eza papa pasteur, eza kopermettre ye te na bapolémique ezanga tina. Soki ozotala no patron na Werrason, akoma koéviter oyo nyonso eza polémique. Ntango bato bakosimba Werrason, bato ya motema mikuse bakosimba mampata na titre akimi mama pasteur, ekosenga te ke basimba ye mpo na respect ya Werrason na ye mampata. Tika kolukela bango baproblème. Mbala ebele tomonaka oyo yaka kosola nkombo ya Fally lokola na bandenge moko boye. Bobeti concert na bino, soki ya 4000, soki ya 5000 place, bosalisi plaque d'or na bino na mboka oyo, soki na Château Rouge, tokipe te. Bosalisi plaque d'or na bino, tokipe te. Plaque d'or, ngai nayebi bakolo sale bayaka kopesa, me bino baya kopesa bino yango epa bacamarade ya Ntsone, eza Wenge, eza Greco, tokipe te. Bawarrior oyo bomoni bazolobela makambo, soki baboki Fally te, baotombo, eza minorité ya bawarrior. Bomoni ya mosusu ngai te, bomoni bapesi solo te, bomoni te batête d'Afrique to bacommunicateur ya bawarrior to bawarrior oyo basalaka badirect, oyo babimisa bilongi, mpo eza bato mosusu aza warrior, bazalaka na faux compte, alobaka tia mosusu photo afali te, tia photo Nana Ketchup, afingaka bato, boyebi ye te soki azalaka nani. Me biso tobimisa bilongi, botikali komona biso te toya koréclamer libanga ya Fally Ipupa epai ya Werrason. Alors soki otali eloko mo boye, eza minorité moko ya bato oyo bazoloba likambo. Okoya otia kombo Fally na babêtises te. Fally aza moninga na yo te. Makambo Fally asali na musique ya Congo, en tout cas okoexcuser ngai na ebele ya respect naka nango mpona Igo, le roi de la forêt, papa na biso Werrason asali yango te. Asali carrière na ye normal, nayebi te so aza même pas na 5 trophées à l'international. Donc mpo tokende na babiloko te que tu tires sur Fally, nous on vient tirer sur Werrason par rapport ya respect oyo Werrason ye moko amipesaka, par rapport à respect oyo Fally mpo apesaka grand frère na ye, le roi de la forêt. Odile Manzaka, tika koluka baproblème. Si tu n'es pas intelligente, soki oza kizengi, lukaki buzengi na osala yango na babiloko na bino ya bato ya Wenge. Bimisa kombo ya Fally na babuzoba na yo, parce que oyo olingi osala, tu veux faire insulter Werrason pour rien. Bato bavanda na baplateau, bavanda kofinga le roi de la forêt oyo aza na rien à voir, eza concert na ye. Moi j'estime et je trouve logique que il n'est pas obligé de citer le nom de Fally. Et moi, ndenge atalaki ma Fally te, nayokaka yango bien. Soki osepeli te na propos oyo bawarrior mosusu batenir, solola yango. Oza soki porte parole, soki ozala na grade nini, nayebi te, mais solola yango avec le respect sur le nom de celui qu'on appelle Fally Ipupa. Tu ne peux pas venir koloba koma Fally na bandenge mo boye, ndenge okoma olobela yango wana, mpo Werrason mpe pekisa Odile, mpo soki mpo pekisa Odile te, tokende yango mpe na ndenge moko ya mabe. Nazomona na Nene azolamuka na ntongo, azolobaka yo concert moko te Fally abeta eleki qualité. Nene, oza liboma na motu na concert nini ya qualité? Wera donc bana otanga qualité, Wera c'est pas la qualité. Banda baconcert Wera, c'était la quantité, la qualité c'était JB Mpiana. Spectacle eka asali awa, concert moko désordre, spectacle moko bato bazokuwa ya mundiba, bato alinga bukanaki. Otala, bokeba na bino na bilobe bozoloba, bokeba na bino, boluka te osala polémique. Toza na besoin polémique na Werrason te, aza grand frère oyo Fally arespectaka mingi. S'il vous plaît, botika biloko wana, po ntango bobanda kofinga bongo, lokola bango bana Maison Mère baopekisa bino te. Bino bato ya Maison Mère oyo bosola na bato na bino, bacommunicateur na bino, lokola banene ya baodile, soki banani, namonaki mosusu ya King Kester oyo asalaka eloko te, apa Kester ayemba ata vocal te. Didi Kindwani moto afuteli ye nini ya Poto, billet Poto. Didi Kindwani moto asengi Wera ya na ye, ye mpe banyonso boye na Wera bokomi kotirer sur Fally. En tout cas ezala mpena bien te, po ntango biso tobanda kotirer sur Werrason, boluka nga kutu na bawarrior kutu tokotirer sur Werrason te, mpo tokokombana bosala mposa actualité. En tout cas na nzoto na biso te, lokola bosala cope na bino, bagolo bango na bazalaka bato ya Maison Mère, bose soutenir entre bino. Toza na besoin polémique na Wera te, non, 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 toza na biso na besoin na yo te. Odile Manzaka, Fally aka camarade na yo te. Quand tu parles de Fally, tu dois parler de Fally avec respect, parce que so boye obeta musique, oyo boye obeta 15 ans passé, c'est parce que Fally azongisa ye musique na Poto. Po avant Fally azongisa musique na Poto, Maison Mère tomona yango mokolo moko te eya kobeta concert na mboka oyo. Alors quand tu veux parler de Fally, sola Fally na mwa respect, po tomonaka yo bambala ebele olinga kosala lokola komanquer Fally po par respect. Po ntango yo ozomanquer Fally po par respect, bawarrior tokoya komanquer Wera respect. Ntango tokomanquer oyo ya respect, oyo akoma tia na titre oyo eza papa pasteur, eza kopermettre ye te na bapolémique ezanga tina. Soki ozotala no patron na Werrason, akoma koéviter oyo nyonso eza polémique. Ntango bato bakosimba Werrason, bato ya motema mikuse bakosimba mampata na titre akini mama pasteur, ekosenga te ke basimba ye mpo na respect ya Werrason na ye mampata. Tika kolukela bango baproblème. Mbala ebele tomona koyaka kosola kombo ya Fally lokola na bandenge moko boye. Bobeti concert na bino, soki ya 4000, soki ya 5000 place, bosalisi plaque d'or na bino na mboka oyo, soki na Château Rouge, tokipe te. Bosalisi plaque d'or na bino, tokipe te. Plaque d'or, ngai nayebi bakolo sale bayaka kopesa, me bino baya kopesa bino yango epa bacamarade ya Ntsone. Eza Wenge, eza Greco, tokipe te. Bawarrior oyo bomoni bazolobela makambo, soki baboki Fally te, baotombo, eza minorité ya bawarrior. Bomoni ya mosusu ngai te, bomoni bapesi solo te, bomoni te batête d'Afrique to bacommunicateur ya bawarrior to bawarrior oyo basalaka badirect, oyo babimisa bilongi, mpo eza bato mosusu aza warrior, bazalaka na faux compte, alobaka tia mosusu photo afali te, tia photo Nana Ketchup, afingaka bato, boyebi ye te soki azalaka nani. Me biso tobimisa bilongi, botikali komona biso te toya koréclamer libanga ya Fally Ipupa epai ya Werrason. Alors soki otali eloko moboye, eza minorité moko ya bato oyo bazoloba likambo. Okoyo otia kombo Fally na babêtises te. Fally aza moninga na yo te. Makambo Fally asali na musique ya Congo, en tout cas okoexcuser ngai na ebele ya respect naka nango mpona Igo, le roi de la forêt, papa na biso Werrason asali yango te. Asali carrière na ye normal. Nayebi te so aza même pas na 5 trophées à l'international. Donc mpo tokende na babiloko te que tu tires sur Fally, nous on vient tirer sur Werrason par rapport ya respect oyo Werrason ye moko amipesaka, par rapport à respect oyo Fally mpo apesaka grand frère na ye, le roi de la forêt. Odile Manzaka, tika koluka baproblème. Si tu n'es pas intelligente, soki oza kizengi, lukaki buzengi na osala yango na babiloko na bino ya bato ya Wenge. Bimisa kombo ya Fally na babuzoba na yo, parce que oyo olingi osala, tu veux faire insulter Werrason pour rien. Bato bavanda na baplateau, bawanda kofinga le roi de la forêt oyo aza na rien à voir, eza concert na ye. Moi j'estime et je trouve logique que il n'est pas obligé de citer le nom de Fally. Et moi, ndenge atalaki ma Fally te, nayokaka yango bien. Soki osepeli te na propos oyo bawarrior mosusu batenir, solola yango. Oza soki porte parole, soki ozala na grade nini, nayebi te, mais solola yango avec le respect sur le nom de celui qu'on appelle Fally Ipupa. Tu ne peux pas venir koloba koma Fally na bandenge mo boye, ndenge okoma olobela yango wana, mpo Werrason mpe pekisa Odile, mpo soki mpo pekisi Odile te, tokende yango mpe na ndenge moko ya mabe. Nazomona na nene azolamuka na ntongo, azolobaka yo concert moko te Fally abeta eleki qualité. Nene, oza liboma na mutu na concert nini ya qualité? Wera donc bano otanga qualité, Wera c'est pas la qualité. Banda baconcert Wera, c'était la quantité, la qualité c'était JB Mpiana. Spectacle eka asali awa, concert moko désordre, spectacle moko bato bazokuwa ya mondimba, bato alinga bukanaki. Otala, bokeba na bino na bilobele mo bozoloba, bokeba na bino, boluka te osala polémique. Toza na besoin polémique na Werrason te, aza grand frère oyo Fally arespectaka mingi. S'il vous plaît, botika biloko wana, po ntango bobanda kofinga bongo, lokola bango bana Maison Mère baopekisa bino te, bino bato ya Maison Mère oyo bosola na bato na bino, bacommunicateur na bino, lokola banene ya baodile, soki banani. Namonaki mosusu ya King Kester oyo asalaka eloko te, apa Kester ayemba ata vocal te. Didi Kinwani moto afuteli ye nini ya poto, billet poto. Didi Kinwani moto asengi Wera ya na ye, ye mpe banyonso boye na Wera bokomi kotirer sur Fally. En tout cas ezala mpena bien te, po ntango biso tobanda kotirer sur Werrason, boluka nga kutu na bawario kutu tokotirer sur Werrason te, mpo tokokombana bosala mposa ya actualité. En tout cas na nzoto na biso te, lokola bosala couple na bino, bagolo bango na bazalaka bato ya Maison Mère, bose soutenir entre bino. Toza na besoin polémique na Wera te, non, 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 toza na biso na besoin na yo te.